Mbote mbote balandi nyonso ya chaîne Family Leader TV. Nazopesa bino mbote na kombo ya Yesu na tongo ya lelo. Lelo samedi awa na Canada. Alors bandeko na ngai kaka ndenge to tiaki yango na page na biso. Tozosala mwa expérience moke poto to mesana to mesenisha ba abonné na biso. Napesi babone na biso babone na ngai nyonso mbote mbote. Alors tolingi to banda kosala bonjour pasteur. Bonjour pasteur Senga Jimmy. Je suis très contente de te voir ce matin. Merci beaucoup. I'm talking. I'm on live. Can you wait a couple minutes, please? Please. Can you call me later? Call me later, please. Alors, merci mingi na bandeko nyonso. Soki bomoni biso na live, bokota. Merci mingi na papa na biso. Mateya kitoko makasi na landaka ngo vraiment. Mateya moko très inspirante. Tozo pesa yombote papa pasteur. Tozo senga na bandeko nyonso bokota. Tozo linga komesana. Pona kobanda ba live na biso chaque samedi. Tokoti na live. Poto benga topesa mayele. Kaka ndenge tozali na basali ya nzambe boye. Soki problème ezali. Bakopesa biso solution. Bakopesa biso solution. Merci beaucoup pasteur. Bakote ya biso. Oui, je suis occupée en ce moment. Je suis en live. Ok. Je suis en live. Yango wana bandeko na ngai. Risque. Je suis en live. Je suis en train de faire une vidéo maintenant. Peux-tu m'appeler plus tard? Appelle-moi plus tard. Appelle-moi plus tard. Ok. Merci bandeko na ngai. Bato nanu ba mesani te ke eroyo na zali na live. Alors bandeko na ngai nalingaki to solola kaka mwa muke ekozala kaka mwa divers. Tozo solola na biso ba sujet ezali ebele penza to betaki ba sujet ebele. Alors nakotia ba voice pe soki oyoki ba voice wana okopesa pe ide na yo okopesa pe mayele na yo na bao nyonso bazolanda biso na Congo kuna tolingi bobenga bino pe bopesa biso mayele bopesa pe ba impression na bino ndenge nini bozomonela ba makambo nango neti tolobaki ke ba émission na biso ezali ba émission ya immigration na intégration. Ata soki oza na Congo kuna okoki kopesa kaka ide okoki kopesa kaka ndenge pe yo ozomonela makambo. Débat eza ouvert na bato nyonso moto na moto akoki na ye kaka kobenga bandeko na ngai. Alors yango wana tozo linga ke soki bobengi tozo linga bopesa maloba ya nzambe bopesa ba conseil ya bien po problème ya chaîne na biso tolingi to changer image ya bana poto image ya ba oyo to bimaka te kaka bato oyo bazali neti na ba dépression neti mwa dépassé ba makambo ebele. Non, il y a du bon côté ba makambo ya kitoko ezali pe ebele na compte na mboka na biso awa ezali pe bien penza.
lelo bandeko na ngai kaka ndenge tozoloba ke bamama bosintegre nalingaki nabeta nasepeli mingi na ndenge ke papa pasteur na biso azali ezali na kobeta makambo mibale lelo oyoki okoki kobenga pe tokotia bavoice ya bamakambo mosusu soki oyoki yango okoki kaka kointervenir likambo eza te ezali na famille moko awa epa na biso biso awa na Canada te me na Belgique mais ezali kaka situation oyo ezo concerne bato nyonso bakufi na ndako mama na mwana balalaki kaka na tongo boye balali bakufi kaka na pongi alors bango nyonso mibale baye kokuta bango ya kukufa ekole ya mwana na bango ya muke oyo ifale bakende koluka mwana na 12 heures après l'école personne n'est venu personne n'est allé se présenter ndenge ezalaka awa epa na biso babengaka balingaka bopesi ba numéro ya référence soki ba parents baza disponible te nani bakoki kobenga po te aya ko récupérer mwana biso nyonso na ba école na biso topesaka ba numéro wana babengi ba parents bayete je pense qu'ils babengi pe ba référence alors école ebengi ba policier po te bakende ko vérifier na ndako wana qu'est-ce qui se passe ba policier baye bakuti mama na mwana balali bakufi na bango na ndako alors rapport ya police elobi ke ezali gaz moko monoxyde de carbone monoxyde de carbone wana bandeko na ngai yango tozo lobela bandeko na biso nyonso bozo vivre na bakoto oyo bosintegre intégration kaka ndenge tozo lobela yango ezali kaka te ke ndenge tozobeta masolo problème ya bambongo problème ya vie boye na boye mais intégration ezali penza molai monene penza pe na baniveau nyonso biso nyonso toyebi bandako oyo toza nango awa ezali neti na Congo kuna te otongi ndako na yo ba brique otongi ndako na yo omwe kaka ba courant ba électricité wana nde eza danger mais bandako na biso kuna na Congo ezalaka na sécurité makasi po ezali na ba problème mingi ebele te mais awa na poto bandeko na ngai boyeba ke tovandi bandako ya poto ezali neti bovandi likolo ya bombe bandako ya poto ezalaka bombe bandeko na ngai ekoki ko exploser à tout moment pona nini bandako ya poto ezali bombe parce que to utilisaka gaz oyo to chauffaka ngo bandako neti biso na Canada boye lelo na bimika na tongo awa déjà mopepe bandi déjà malili kamwa malili ya moke bandi nano tokomi ata na ba température wana ya ba moins combien te mais déjà mopepe nango ezali très frais malili déjà ebandi to bandi déjà ko allumer ba gaz wana po okoko vanda na ndako sans gaz wana te ndako eza malili penza bokoki kokufa alors bandeko na ngai ezali au sujet wana tokobetela intégration na ndenge wana ndenge nini ya koyeba ko s'intéresser na koyeba ba makambo ya mike mais ezali sikoyo na sujet moko oyo ko concerner mingi bandeko na biso nyonso oyo bazo benga biso oyo bazo landa biso na Congo kuna ekomi na situation moko ebandi ko se répéter mingi ekomi vraiment lokola fléau moko boye eye po na landi mingi na ba réseaux sociaux tozo landa mingi ezali na eloko moko ebimi ya sika ke fiancé azoboma fiancé na ye ba jeune na biso kaka ndenge ezalaka avant bobalana bobandi kaka ba connaissance ba fiançailles moko boye tolandi au moins 3 meurtres au moins babomi ba jeune fille epa ya ba copain na bango likambo oyo penza ebandi kokoma likambo moko problématique pona nini kalakala epa na biso kuna vraiment biso nyonso topasaki na ba étape wana depuis quand est-ce que copain akoki kozwa tina droit aboma moninga nano ata bavandi na ndako moko te ils ne sont même pas encore mariés ils ne cohabitent pas encore ensemble mais qu'est-ce qui fait qu'ils sont encore dans un stade de se connaître d'apprendre de l'autre et tout ça mais comment est-ce que le copain peut avoir ce pouvoir-là il se sent tellement tout permis qu'il arrive même à frapper sa copine jusqu'à la tuer.
vraiment ezalaki phase moko période oyo biso tobalaki ezalaki phase moko vraiment garçon azolinga abala mwasi azolakisa bizaleli ya bien azolakisa bizaleli ya gentil azolakisa azolakisa ke azali vraiment mari oyo bakoki kondima na famille wana ezalaki bacomportement mo ya moko ya bien belle mère mpe azomona ke gendre na ngai vraiment mon garçon oyo alingi abala mwana na ngai aza garçon moko doux garçon moko gentil azali bien wana ezoatire mpe famille mpo ke bapesa accord mpo te balinga mpe garçon wana aya kobala mwasi na mwana na bango kasi comportement oyo ebimi lelo ya bato bazali directement kolakisa basigne ya violence basigne ya violence eye makasi mpenza na mboka na biso kuna mpe ata bajeune fille oyo babengaka ngai mama surtout basi bazobenga ngai ebele mama eske okoki kosalisa biso te toya mpe na Canada tozomona neti bino kuna boza na sécurité awa mibali mpenza bakomi neti maboma on ne comprend plus rien. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe bandeko na ngai? Bapapa ya biso bapapa ya Congo bajeune na biso lelo tokolobela bapapa te me tokointerpele nde bapapa surtout bapasteur ndenge nini bakoki kochange mateya na bango mpo te babanda mpe kote ya bajeune garçon oyo balingi babala comportement nini bakoki kozala nango mpo tomoni violence basigne ya violence ekomi ebele mpenza. J'ai suivi déjà 3 jeunes filles tuées par leurs copains, par leurs fiancés. C'est pas normal. Yo ozolinga obala mwasi ozolinga o séduire ye po aya mwasi na yo mais soki sikoyo kaka na niveau ya ko se connaître wana niveau ya ko s'étudier yo déjà directement olakisi basigne ya violence nazo comprendre te ba jeune na biso bazo perdre mutu ou bien ezali nini. Alors ngai en tant que servante de Dieu en tant que biso nyonso tosambelaka tolingi keto éduquer jeunesse na biso po na yebi ba église na biso na Congo kuna moi aussi j'étais dedans je sais de quoi je parle to édukaka mingi ba maman ke ba papa. Ça vraiment moi je me plaignais de ça aussi très souvent. Nakanisi tango nazalaki ata na Congo kuna namonaki mingi tozo éduquer mingi ba papa et ba jeune fille na ba maman ke ba papa. Alors okomona kaka ezalaka kaka na ba groupe ya je pense mercredi très souvent okomona kaka ezali nini conversation ya ba maman ou soit prédication ya ba maman boy na boy. Mais siko tobandi komona ke violence et pourtant ba papa ezali bango nde ba chef de famille bango nde bato oyo bakoki penza ko protéger po Nzambe apesi bango rôle wana. Nzambe apesi bango rôle ya bu chef. Un chef c'est-à-dire soki omoni na ndenge ya cuisine okomona babengaka moto ya lambelaka bato bazobenga ye chef cuisinier bazobenga ye chef. Po na nini bazobenga ye chef? Po ye aza na responsabilité wana ya kolesa bato ya koprendre soin ya bato ya koencadrer bato po balia bien. Yango wana bandeko na ngai soki babengi chef de famille c'est-à-dire ezali moto oyo aza na responsabilité munene penza ya koprotéger famille na ye ya koprotéger bato oyo azali chef na bango. Ata na mosala soki ozali chef cela veut dire que tu es le serviteur de tes subalternes. Donc yo ozali wana pona ko encadrer bango pona ko protéger bango po te orienter bango. Chef ezali responsabilité monene makasi. Kasi tozomona lelo bato babongoli ki chef wana olie chef ye azala na ba responsabilité ebele ya koencadrer bato ya koéduquer bato ya koorienter bato ya koconseiller bato yo osali boye te ekomi sikoyo ke chef akomi ye nde siko dictateur il faut basalela ye.
Non, c'est pas fait comme ça. Bandeko Nangai. C'est ça aussi le paradoxe dans cette histoire. Femme leader azalaka wana po te to réfléchir. Tomona ndenge nini tokoki ko réfléchir. Video na biso ya lelo ezali kaka ke tomesana ndenge nini tomesana bandeko na ngai na koyeba ke epai ya femme leader chaque samedi na heure ya 11h na Canada okoki kokota na yo okoki kokota et puis tokobanda kosala ba live na heure oyo yango wana lelo ezali jour ya liboso bato nano bamesani mingi te alors tolingi bandeko na biso baabone na biso bakende na page na biso ata yo soki ezali mbala na yo ya liboso po te oya na page na biso omesana nango ke basamedi chaque fois na ba 11h boye heure ya Canada 11h heure ya Canada tokoki kokota tokoki koya kosolola pona tobenga topesa mayele na biso na ba différents sujets oyo tokozala nango ndenge nalobaki ke lelo nakotia ba mwa voice moke ya ndeko na biso asalaka ba émission na ye kitoko makasi kasi alobaki problème wana na ndenge na biso ya intégration ezali ba conseil moko kitoko makasi ba conseil na ye wana ezali ya kitoko makasi yango wana namonaki ke ezali quand même important na tia nini na tia ba partie ya video na ye wana tomeka kolanda pote toyeba ndenge nini tokoki kosala bandeko na ngai ezali likambo moko ya motuya makasi alobaki likambo moko ya motuya makasi na ndenge ya intégration na immigration na intégration ezalaki ba conseil moko ya kitoko makasi alors nalingaki natia mwa moke et puis ekosalisa biso. Alors je te salue Hez Beauty. Hez, bonjour maman. Alors je te salue aussi napesi bino mbote bino nyonso oyo bozali kokota lelo ezali kaka introduction tolingi to mesana to informer bino ke à partir ya lelo lelo na kokotisa vidéo bien sûr na soir mais tokobanda kosala live na 11h chaque samedi à 11h ekozala live po te bozwa occasion ya kobenga ya kopesa makanisi na bino po namonaki ndeko na nga moko ezali na video moko nasalaki po na ndenge nini ke bapapa na biso bato ya poto ifoto tozalaka na ndenge ya ke ifo biso tosokipe pe na biso tozosokipe mingi na bato ya Congo biso awa tozotikala video wana namonaki bandeko mosusu bakomelaki ngai balobaki je me rappelle il y avait un message dans ndeko na biso moko ezalaki vision d'aigle place nyonso ozali na pesi yo mbote akomelaki ngai alobi mama video na yo oyo tokoti débat ya makasi penza pona koyeba tosalelaki yango débat vraiment ezalaki ya koyinda yango wana nalobi tokobanda koya chaque jour samedi na 11h informer bandeko na biso nyonso informer baninga informer mingi bayebi na bango te ke mama azali wana lelo samedi aza na live mingi bayebi yango te namoni papa na biso na Congo akotaki deja amonaki yango topesaki ye merci mingi mpona kokota yebisa baninga ke mama azali na live mikolo oyo ekozala chaque samedi na 11h heure ya Canada mais bokoki kaka koyebisa ngai heure nini surtout bao baza na Congo baza na France moto na moto bokoki koyebisa ngai heure nini nakotaka oyo bozali disponible mpona kolanda biso po ngai journée ya lelo ya samedi nazali quand même na temps j'ai toute la journée je ne travaille pas samedi nazali wana
mais nakoki ko ajuster ba occupation nanga ya samedi en fonction ya ba horaire na bino pote botala biso soki bomoni ke heure ya 11h heure oyo nazo loba na bandi yango 11h déjà toza na 11h23 soki bomoni ke eza correct pona yo pona moninga landanga eza bien osali biso ata signe ya boye ekozala bien makasi bo like bo informer baninga bo informer bandeko ke tozali na live. Alors babanda koya ba sujet nanga pona yoki ke ba sujet nangai ezopesa ba débat mingi na bandako ezopesa ba débat vraiment alors tolingi boya na ba débat wana boya kobenga awa en direct soki oza na mituna okoki pe kotuna ngai ata video nanga oyo na lobaki déjà ezali ata sujet te mais etoshaki yo ou soit tolingi poser nga question ata problème ya immigration na intégration surtout na immigration bandeko baza na Congo na salelaki ba vidéo wana balokuta o ezalaka kuna. Moi je suis ici au Canada, je vis ici, je suis disponible. Posez-moi toutes les questions sur le Canada, ndenge nini ya kokota, makambo ezotambola ndenge nini, je vais vous répondre, je vais répondre à toutes les questions. Et soki ezali question moko ke ezali ya nazali na capacité à répondre en gote, soyez-en sûr, tozali na bato kaka ndenge tobengaka chaîne na biso eza ya bato ya mayele Pentagone ezali tozali na bato basalaka na gouvernement canadien basalaka na ba immigration nazali na bato nyonso na ba domaine nyonso ba médecin ba boy na boy question nyonso soki nga naza na réponse te tokobenga moto aza na réponse précis akopesa yo soki olingi oimmigre na ndenge nini est-ce que olingi oimmigre lokola nani tokopesa yo ba réponse nyonso po tokobenga soki to répondre yo awa te tokokende komona bato baza na domaine les spécialistes du domaine ou soit bato bazo sala kuna. Il y a des gens qui travaillent na immigration bazali ko travailler na ba gouvernement tokobenga bango bakoya kopesa yo biano ya ba question na yo nyonso problème ezali te tozali awa pona kosalisana pona kopesa na mayele. Alors nakotia mwa moke kaka ndenge nalobaki au devant que liboso soki yo ozali na eloko ya koluba na sujet wana lobela yango tozali na problème ya Belgique kuna mama na mwana bakufi na ndako à cause ya gaz moko gaz wana ezali monoxyde de carbone ezali gaz moko dangereux ezali na bandako nyonso ya poto pona nini po bandako na biso tochauffaka yango na gaz bagaz wana il faut koyeba ndenge nini ya koutilize yango ezali biloko dangereux kaka ndenge na lobi na bandako ya poto ezali neti na bandako ya biso kuna na bamboka te ezali quand même moins sécuritaire ndenge na bengaka yango bandako ya poto tovandi neti tovandi na bombe omoni kaka bombe oyebi tout le temps ke ekoki ko exploser nango mais ovandi kaka na yo po ezali situation tokuti awa ebe ezali situation po malili eza makasi penza il n'y a pas d'autre moyen de se faire chauffer et ezali moyen facile ezali kaka bagaz wana sikoyo ezo senga mayele makasi attention mingi ngai pe eloko wana elingaki ekomela ngai mais ngai pe nayebiaki te tango nautaki Congo nazalaki nano mopaya 2 ans après jour moko nakendaki église te na monaki mutu ebandaki kosala kaka nga pasi na s'absenter na église deuxième semaine na s'absenter na église alors ba mama ya église na ngai baye ba mindele wana baye te tomoni yo na église te boye na bonga na bi mikolo naza na mutu pasi penza nazokoka te troisième semaine pe na kete alors moninga na nga moko ya mundele tosambelaka na ye aye na ndako ebisinga mais ça fait 3 semaines yo zalaka na modèle au s'absentaka te ça fait siko 3 semaines ozo ya te likambo nini nga na yebisi ye nazo yoka pasi motu pasi na mwa vertige moke directement bayaki mibale na papa moko ya mundele pe alors atali papa wana abi est-ce que ezali monoxyde de carbone te alors il faut to mesurer en gombango papa wana lobi oui ça peut être ça attention il faut to vérifier directement kaka tango balobi bongo bake na magasin na biso moko awa tobengaka ba Canadian Tire et tekaka ba monoxyde de carbone wana ezalaka na to ba mwa appareil nango muke bokoki ko mesurer yango na ndako donc ezalaka nango
to respira kango mais ezalaka na intensité moko moke penza. Donc eza na ba nini que il ne fallait pas eleka par exemple 10 na ndako. Il fallait ezala la moyenne, il faut ezala inférieur par exemple à 5. Alors ezalaka na ba moi appareil wana totia kango na ba frigo, to attacha kango na ba mur et mesuraka monoxyde de carbone na ndako ezali combien? Est-ce que ezali normal pour na ko respirer po boyeba ke ba monoxyde wana esalaka epesaka mingi ba maladie ya ba poumon, epesaka cancer des poumons soki ezali au-dessus et que bino bozo vivre kana ndako wana bozo respirer nini gaz wana ezali gaz moko ezali très dangereuse. Alors tango bakendaki achetaki, avec ils ont acheté cet appareil là, ça ne coûte pas trop cher. Yen appareil wana fixé yango na ndako. Merci cœur sensible na monio mama, merci mingi toyambio na Femme Leader TV. Ba mama bazo ningisa mokili, ba mama ya bwanya, ba mama ya makasi penza na YouTube, bazo pesa masolo ya kitoko, bazo pesa ba conseil ya kitoko makasi, po na jeunesse na biso ba mama moko exemplaire. Mama na kotaki lisusu na ba vidéo na ete po azwaki azalaki vraiment tenté dernièrement na sepelaki te na ndenge azwaki tentation afingamaki makasi. Alors ça ne m'avait pas na yokaki pasi penza. Alors merci mingi na sepeli makasi na komona yo, Zambe apambola yo makasi mama. En tout cas attitude na yo na ndenge ozwelaki makambo wana ilakisi ngai grandeur, une grande dame, ça se voit na ndenge ya comportement omoni esepeli sakinga makasi. Vraiment merci beaucoup mama na kokota encourager biso et kosala moi bien yango wana bandeko na ngai na bandaki koloba bagaz wana ezali bagaz moko dangereux. Bandako nyonso ya poto ndenge tovandaka boye monoxyde wana ebomi ba mama na biso, mama na mwana kuna na Belgique, tosalelaka yango négligence te. Ezalaka na ba mwa appareil ndenge na lobaki na bandaki koyoka mutu pasi ba mundele na moninga na ngai ya mundele wana ye ake kosomba appareil wana de première fois na yebaki ke ezalaka na ba appareil wana ekoki ezalaki noti $30 okoko tia yango na ndako. Donc ozo surveiller yango surtout na hiver ezala nango soki oke na ba magasin wana batekaka ba biloko ya ba mécanique ya ba boye na boye okomona ke ezali na kamo appareil wana yebisa kaka ba oyo batekaka na ba magasin na lingi appareil ya ko mesurer gaz na ndako période ya hiver oyo okomona soki monoxyde wana ekomi likolo okomona ekolakisa yo ke mikolo yo emati bakoyebisa yo te soki omoni kaka limite il faut ezala na 6 soki omoni ekomi 7 ezo note kaka ba numéro soki omoni ekomi 7 8 9 10 déjà gaz wana ekbandi kokoma dangereux na ndako de première fois namonaki appareil wana na ye kotia yango nazalaka yango na frigo na ngai nazangaka yango te. D'ailleurs tango nasali émission oyo po yanga eumeli ça fait des années, il faut lelo après émission oyo nakende koluka mususu po na hiver oyo po ndenge bomi bato ezali dangereux bandeko na ngai. Siko ba mama na biso basalaki erreur monene makasi bakonfondraki je pense makala na ba makala oyo ya biso awa ezali ba makala moko ezalaka bien te. Ba makala wana ezali ba makala moko ezali moins dangereux pe ba makala wana oto sombaka awa na ba magasin na biso totiaka na barbecue. Attention na ba makala oto sombaka ya magasin totiaka na barbecue. Il paraît nga nazo confirmer le côté il paraît que bazwaki makala wana batiaki bazwaki barbecue na bango bashofelaki yango ndako. Siko ba makala wana to sombaka na magasin oyo ezalaka na ba magasin ezali ba makala lokola ya biso ya Congo kuna te bandeko.
ya makala na biso ya Congo ezalaka toxique te po ezali banzete basaleli yango makala eza na produit chimique te ba makala oyo tosombaka na poto na bagazin ya minene pona kosalela yango barbecue. C'est dangereux ces histoires là. Ezali kobimisa gaz wana po ezali biloko moko toxique, ezali biloko bamindele basali na bagaz po toyebimisaka moto yango wana ezomona na neti makala. Alors, ceux qui ont kende kosomba makala pona kotia na barbecue, il faut vérifier ceux qui eza makala naturel ya nzete o ya biso kuna. Ceux qui eza wana te ezali o wana ya bamindele wana eza na gaz wana monoxyde de carbone ezali très dangereux, ezali gaz moko ebomaka mingi. Po gaz wana ebimisaka odeur te, ezalaka na odeur te, bozo respirer yango kaka. Omoni ezali bagaz oyo toshofaka na ndako tango tozo chauffe ndako matisa malili eleki okoyoka odeur te yango wana bagaz wana ezali dangereux. Bandeko na ngai bosala nyonso surtout période oza na bana na ndako kende kolukaka mwa appareil wana ekokozala soki na ba euro peut-être 10 15 euros 20 euros ezalaka nango ezo mesurer monoxyde gaz na ndako ezali ndenge nini. Avant olala o vérifier otali lisu ok tozali bien olali na yo to vérifier kango kaka. Alors wana eleki ezali pona soki moto alingi abenga ou bien azali na mwa nini mwa liloba ya koloba ya kobakisa okoki kobenga na yo okoki kobakisa alors problème ezate. Alors na koti sikoyo na ndenge na lobaki mwa sujet oyo mosusu ya kolobake bazo boma ba jeune fille mingi pa ba copain na bango na Congo kuna na landi siko comme 3 jeunes filles copain na ye abomiye abeti abomiye ba mama nyonso na yo ba jeune fille nazo bandanano na ba jeune fille yo za na Congo place nyonso zali période ya fiançailles, période oyo copain azolanda po abala yo po bokota libala ezali période moko ya motu ya makasi très crucial pour na étudier comportement ya garçon. Ce qui ont remarqué kaka pa garçon azali na comportement ya violence directement bozali nano na fiançailles abandi kopesa yo ba directive abandi kopesa yo ba restriction yo okoki kokende boete okoki kosala boete azali na ba mois durité wana ezali période ya connaissance ezali période oyo yebisa yete na lingi bongo te zala clair zala bozala clair soki bozali na période ya fiançailles bobombaka ba caractère na bino te yebisa yeke na lingi mobali ya kogangela nga tango nyonso te na lingi boye te comme ça ayeba ke yo lingaka boye te yo pe olingaka boye te soki ozali na liloba wana okoki kaka kopesa tozoloba ke tozali ko expérimenter tozali kosala mwa expérience moke na ndenge ya kobanda kosala ba live na biso. Alors lelo ezali jour ya liboso tozo meka ezali tokoti lelo na heure ya Canada 11h na moni ezali heure ya bien po mama na biso cœur sensible azali na Allemagne akoti donc ezali heure ya bien po na ye po na Allemagne kuna na moni papa na biso pasteur Sengadimi akotaki aza na Congo. Je pense que ezali pe heure ya bien po na ye na moni mama na biso mosusu mama na ngai na lingio mingi alors yo pe akoti pe na yebi mboka na yete mais na comprendre que ezali heure ya bien. Alors boyebisa baninga bo informer bandeko ke chaque samedi na 11h tokobanda kokota live et pa ya Femme Leader TV toya ko pesa mayele na biso na bamakambo nyonso na communauté na ezoleka na société na biso. Alors nalingi kaka natia moi na yebite voice na lingi natia ezali en direct na yebite que soki ekosala que soki bokoyoka ngo nazomeka je vais essayer. Oh maman nanga wo publicité alors oh eza ba vidéo ya bato publicité ezoleka nango alors c'est un peu compliqué les publicités. Attendez-moi un peu nalingi nazo salango na téléphone te nazo salango ka na ordinateur oyo nazo salela live alors na fongoli fenêtre mosusu ye wana boyebi déjà papa na biso apesaki conseil moko
pour na ba mama na zwaki yango na cadre intégration na esepeli saki na monaki yango bien tala biso botika na beta rando te ko beta te bozaka na besoin na kende liboso to boza na besoin bokanganga na télé sur place. Je pense que bozolanda à un moment donné na okotsaka mutu kuna to bomana to beta na bango rando tinati te yana kota kaka. Alors nazo bobanga te so moi na koti bongo na yaka rando te. Alors nalingi kaka nazwa parti ya conseil wana sokola pe nzoto na tuni kaka yeya po bolingi to tuna te nazo tuna est-ce que basio bazozwa ta ya kosokola basio bazobanda rando na 6h bazalaka na mibali na bandako mibali baza pena na bambeto wana esika bango balalaka mibali pe baza na 5h boye ozokanga mobali ana mbeto. Merci beaucoup Ez. Merci beaucoup. Oh, Papa Senga azali na France, hein? En tout cas, merci beaucoup Papa Senga pour la précision. Merci beaucoup en tout cas. Nasalaki erreur makasi Papa Nabiso Pasteur Senga Jimmy azali nde na France. Merci beaucoup Papa. Est-ce que ba maman on est rando basokola? Na lobite ke basokola ka teza question yo yo kaka bien ti. Est-ce que bazozwa ta ya kosokola? Bazozwa ta ya kosokola bana? Yo bana bazobi masiliti na poto. Boko changer te. Et vous changez quoi? Vous changez quoi? Alors yango wana mama na ngai nalandaki conseil ya mama ya papa na biso oyo. Alors namonaki yango vraiment depuis 10 mois. Merci Edwige. Alors esalaki que apesaki ba conseil ya kitoko makasi bandeko na ngai ba mama ya poto to s'intégrer na poto ba vivraka bulu yeke boye na boye te bandeko na ngai. Na poto ezali na ndenge ya ko vivre ezali mboka moko tala kaka ndenge tozolobela makambo ya bagaz boye. Il faut koyeba ezali ça fait partie de l'intégration. Il faut koyeba biloko nyonso wana. Na poto ezali kibomama oya neti na Congo te ozoloba ngai nazali mwasi na koko sala eloko bongo te ngai nazali mwasi na koko s'intéresser boye te bandeko na ngai na poto etambolaka bongo te. Na poto il faut koyeba kaka ke okoki ko s'intéresser na eloko nyonso po il faut ozwaka ba information nyonso ezali kaka très important po esalisa yo. Alors ezali très important po esalisa yo ekosala mwa bien bandeko na ngai. Omoni tango na lobi makambo ya gaz na ndako monoxyde de carbone wana ata soki ndako ezali ya yo te ezali ya kofutela. Po ngai boye peut-être nazo sombango po ezali ndako na ngai ata soki oza na appartement kozela te po na yebi bakolo appartement bailleur ya biso awa na poto moko baza ba négligence mingi mindele wana parfois baza na ba négligence mingi balingi kaka koya ko récupérer bambongo mais azo s'intéresser po ngai pe tango na yaka na bandaki ko louer nazalaki locataire. Soki eloko esalami na ndako boko benga papa wana ako umela pona koya ko arranger eloko moko songolo pakala basala kango bongo balingi kaka mbongo mingi mais bazoya rapidement te pona ko pesa ba solution. Alors yo moko mise en charge po te se sécuriser kende ko somba kamo appareil wana ezali appareil ya mesure ya monoxyde de carbone na ndako surtout na ba appartement bosomba kango po bakolo appartement bazalaka mwa négligent surtout ba appartement ya gouvernement ba HLM bino moko boyebi ezali makambo ya gouvernement soki ndako na yo ezali na problème moko ya ko arranger il faut basala ba document ekende boye po batinda bato processus wana ko sala ta 1 mois depuis sala ki demande. Alors yo moko mise en charge somba kaka mwa appareil wana tia yango na ndako po te banda ko mesurer monoxyde de carbone na bino
c'est-à-dire l'air que vous respirez dans la maison, ezali combien? Ezali bien te monoxyde wana, ezala likolo, il y a nombre o ezali permis. Ce qui, par exemple, c'est permis que ça ne devrait pas dépasser 5. Il ne faut pas dépasser 5 et puis ça a cancer de poumon. Parce que vous ne pouvez pas aller vivre dehors. Tozali condamné à vivre dans ndako. Mais bandako tozo vivre, ezali bombe. Evandi nango na bombe bandeko nangai, bandako na biso. Alors, il faut yo moko oyeba. Oyeba que to respira kango jour nyonso. Imagine-toi, et pesa kaba malade bako sabinote, bato ebele balobaka lobaka te, mais c'est comme ça. Alors, toza wana soki ozana eloko obengi na yo, tozali kaka komesenisha bino ke chaque samedi nazo répéter yango, bo informer baninga, bo pesa ba message na baninga, babone na biso ebele bayebi na bangote. Alors moi je n'ai pas encore, parce que nazali nanu na ba abonné ebele te, naza na droit ya kopesa message na communauté te. Je n'ai pas encore le droit d'écrire sur la communauté à cause que je n'ai pas encore beaucoup d'abonnés. Je ne sais pas comment envoyer le message na bandeko na babone na nyonso. Alors j'ai envoyé seulement na ndenge ya ko informer babone. Yebisa bato nyonso que chaque jour 11h heure ya Canada, Royo 11h heure ya Canada, tozali na live, tozali wana sikoyo, tosala ba débat, ya ba makambo na biso, ba vidéo na biso ebele, tosalelaki ba émission. Oh, dernièrement, il y avait quelqu'un qui m'avait écrit Vision d'aigle. Il m'avait écrit soi-disant que maman sujet na yo oyo tosalelaki ango débat na baninga nangai bazalaki 4, hein? Donc 2 pour 2 contre. Est-ce que ce que maman a dit est vrai? Vidéo wana ebandaki koloba na ndenge ya ke biso awa, tozo se sacrifier mingi na famille kuna, tozo bebisa ba mabala na biso awa kaka pona ko salisa famille, bana na biso bake na balabala kaka pona ko salisa famille, basi na biso baboy biso, mibali baboy biso kaka pona ko salisa famille. To se sacrifier tellement qu'on s'est oublié soi-même, to s'oublier, to komi malade, tozo kende komona ba médecin chaque fois, toza lisusu heureux te, tozo vivre lisusu elengi ya poto te, à cause que eloko wana eye ko perturber vraiment vie na biso awa. Soki tolo bana poto ebele, yo soki oza na Congo otombe na vidéo, bazo vivre lisusu te, parce qu'ils ne vivent que pour les familles. Ba famille kuna bamoni kaka ke ezoya nango. Vision ya kolobake po te to décharger ndeko na biso, il faut to s'organiser na mbongo o muke mike azotinde la biso. To s'organiser nango po te yepe azala mwa décharger kuna ezala kanango te ba famille na biso. Ba famille na biso ebele, opesi kobo, opesi tukun, opesi ndouin, ezokota nango. Porte magasin, boutique ezate, projet ezate, eloko ezate. Dites-moi, ça fait 30 ans koza na poto. Nano zombongo ebelete ya kolobake otindi $200,000 pote basomba lupango. Otindi $500,000 te pote basi. Mais otinda kakaka oya 300, 500, hein, otindi 1000, otindi 2000. Ça fait 30 ans que tu envoies cet argent-là. Et le nini salami. Et le côté. Bande konanga boza na Congo ba famille. Bozwanga mabete. Bozwanga mabete, je suis en train de vous révéler quelque chose peut-être que vous ne savez pas. Vous allez seulement apprendre que votre frère, votre enfant, votre nièce est décédé. Oh, il est décédé, il était malade. De quoi il souffrait? Il n'avait pas de symptômes. Yakolobake, aza vraiment malade. Binomo kokuna na mona kabato bazolela. Azalaka maladi te, abelaki te, bayebisi biso kaka kufi. Souci eza maladi. Ba souci ezopesa ba dépression, ezopesa ba insomnie, ezopesa vraiment ba makambo ebele. Bato bazomi kufela na ndako. Boyebi te, bino bozo mona kaka aza heureux, mwasi asi akima yekala. Bana bazana balabala ba mususu bazana prison.
soni wana ya koyebisa bino ke ndenge nazalaka boye naza na problème na ndako na ngai mwasi na ngai asi akima ngai azovanda epa na voisin nde akomi mobali na ye ntango nazobima na tongo nazotala bango na appartement na bango il souffre il vit des choses difficiles makambo nyonso wana bino boyebi yango te bozwanga mabe te ke femme leader mpo nayokaki ke badeba elamukaki ozoloba basalisa biso te mais non. La personne qui vous donne, c'est comme une machine. Ndenge tozalaka boye, ba machine, tozalaka na bazungu ya loso, tozana ba cuisinière. To entretenaka ba cuisinière wana esalisaka biso pona kolamba pote et continuer na kosalisa biso. On entretient les outils qui nous aident à fonctionner. Attends mutuka, on amène l'auto à l'entretien. Tozo entretenir mutuka po ekufa te po soki ekufi na kozwa ndenge ya kokende mosala facilement te ndenge ya kosala bacourse ndenge ya kotinda ya koconduire bana na basport boye na boye déplacement ekozala moins facile. On entretient l'outil qui nous aide à fonctionner. Vous aussi, vous qui êtes au Congo, entretenez vos frères, entretenez les outils qui vous aident à survivre. Botenda kie pote a sali sabino azo sali sabino na kaba moins 200 maladie à intervenir bato bakufi akundi mais a bon entretenir yepe azala na vie à bien azala pe heureux pote heureux ou bien heureuse pote asa a continuer na kosali sabino siko bino te ezali rare bandeko na ngai na Congo kuna na bamboka nyonso nazoloba pona ba africain nyonso. Ce n'est pas seulement pour les Congolais hein. Quand je parle que on devrait aussi s'occuper ceux qui sont au pays devraient aussi apprendre à s'occuper de leurs frères et sœurs qui vivent dans les pays développés. Parce que ces gens-là travaillent pour eux. Ils les aident à survivre. Ils envoient l'argent pour les médicaments, l'argent pour les cercueils, l'argent pour ceci, pour construire, pour des rénovations. Ils travaillent fort, ces gens-là. Mais c'est très rare qu'on t'appelle au pays juste pour te dire bonjour. Comment ça va? Comment est-ce que tu as mangé? C'est rare, ezali rare. Ceux qui ont vraiment n'alingyo intervenir na eloko. Ceux qui ont lingyo benga na yo numéro de téléphone ezawana 1 + 1 306 441 5491. Ezali numéro na biso ya WhatsApp. Ceux qui ont bengi toko yamba yo awa. Est-ce que makambo na zoloba ezali a solote? Combien de fois yo basi? Est-ce que basi babenga yo pona kotuna o kaka? Est-ce qu'on liaki lelo? Personne. Qui va te poser la question? Parce que napoto biloko akolia ezali ebele. Bien sûr napoto biloko akolia ezali ebele, mais parfois tolia kangote. Parfois tolia kangote bandeko na ngai. Ba problème eleki nazana demande moko ezo senga natinda $1000 dans l'urgence. Mais na budget nangai, salaire nangai, na budget nangai, soki na futi gaz, talaka kabongo, bato bakufi nandako. Peut-être bafuta ki facture ya gaz te. Voilà. Ce sont des choses comme ça. Balobi bakenda ki kozwa soki barbecue, ba chauffa ki barbecue na bango. Peut-être ba chauffa ki barbecue pote epesa mwa mulunge nandako. Bafuta ki peut-être gaz te. Parce que ils ont peut-être sacrifié mbongo à kofuta gaz wana, batinda ki yango po na ba orienter yango na ba besoin mosusu. Bandeko na ngai. Bino boza na Congo kuna bozu alanga rigueur te. Bino nyonso vous tous qui êtes en Afrique qui me suivez en ce moment. Ne me prenez pas mal pour dire que non, Femme Leader est en train d'encourager, qu'on ne nous aide pas, est en train d'encourager les autres d'être égoïstes. Non, ce n'est pas de ça dont on parle. Ce n'est pas de l'égoïsme ou soit je ne veux pas envoyer les gens à ne pas vous aider. Mais c'est de dire que vous aussi qui recevez cette aide-là, apprenez à prendre soin de vos frères et sœurs qui sont ici, qui vivent des situations difficiles, qui vivent des moments difficiles, sans personne pour les consoler, sans personne pour les appeler, juste appeler un jour, appelle ton frère. Quand tu vas tomber sur cette vidéo, j'aimerais ça que tu appelles ton frère, que tu appelles ta sœur, juste pour lui dire, est-ce que tu as mangé aujourd'hui? Bien sûr, nous avons beaucoup de nourriture dans la maison. C'est une information que je vais vous donner cet après-midi. Nous avons beaucoup de nourriture, bien sûr, mais parfois nous ne mangeons pas cette nourriture-là.
Nous n'avons pas peut-être parfois pas de temps pour préparer cette nourriture-là. Mais tout simplement parce qu'on est très occupé et parce qu'on a fait de... j'ai mon job, par exemple, principal. Comme moi, par exemple, Nazali, Nazali na job principal nangai o Nazali ke natangi saka. Mais peut-être budget, ce qui moto a yebisinga natindele $2000. Je ne peux pas le sortir dans mon budget maintenant. Pour budget nangai ezali, il faut na futa ba facture nangai, il faut na futa gaz ya mutuka nangai, il faut ba mutuka tozo tambo c'est dans assurance, ezali ba entretien, ezali ba gaz, soki osali erreur okozwa ticket ya police, ezali bo mbongo ezo kende penza. Peut-être na kendaka ozui job mosusu tozo benga go ba second job awa biso na Canada. Hein, ba samedi boye peut-être romona na silise kaka émission boye na zui sac nangai pour na ke ko sala pour 2 heures 3 heures du temps ba budget ya ndenge wana nde oyo na tie que ezali ba urgence ya ke soki ba senginga mbongo rapide na kobimisa na compte oyo na kendaka ko sala extra time travailler beaucoup plus. Mais pendant ce temps-là j'ai pas mes enfants, peut-être je n'arrive pas à nettoyer ma maison, peut-être je n'arrive pas à faire la vaisselle parce que je travaille beaucoup plus. Naza Moto, je suis fatiguée. Appelez-moi un peu pour me dire juste bonjour. Comment ça va? Est-ce que tu as mangé? Je vais te répondre, je n'ai pas mangé. Pourquoi? Parce que tant qu'on pose une question, est-ce que tu as mangé aujourd'hui? Je te répondrai que je n'ai pas encore mangé. Et tu vas me dire pourquoi? Mais parce que vous avez beaucoup de nourriture. Mais tout simplement parce que je suis fatiguée de le préparer. N'importe femme de ménage, femme de ménage, ça coûte cher. J'ai la nourriture, mais je suis fatiguée pour préparer ça. Je n'ai pas mangé. Ce sont des réalités. Bande konangai. Tokobete lango ba débat. Bato ya Congo ba benga. Bino pe boko se défendre. Bino pe boko yebisa bango tolingi transparence ezala. Po moni kindoki mosusu oyo bazo bundisa yo na poto makambo ezo kende bien te. Bazo kanisa kaka ke ozana mbongo ebele olingi kotindela bango te, baza na réalité ya situation na yo te. Ils n'ont pas la réalité. Tope sa bango réalité wana. Po te ba comprendre bango pe. Bayoka pe mawa. Bayoka pe mawa. Je me rappelle vidéo moko na salaki ya kolobake je ne sais pas, ezalaki vidéo moko na salaki pona makambo retraite, je pense. Et pesaki mais babenga kinga bato a Congo pona koyebisanga ke donc bino epa na bino kuna soki oza na retraite te oza na au travail qui suffisamment te donc okoko soki oza na retraite te okoko lala libanda. J'ai dit mais c'est vrai. Mais c'est vrai, si tu n'avais pas acheté une maison et qui a ta retraite au Silisaki ko financer en goté, mais tu vas passer une nuit où à ta retraite? À ta retraite pour mongo soki okotaki na poto ozali mokole lelo ezali tozo simba kaka ezali kaka ba mois d'hiver, mais d'hiver intelligent. Ba mois d'hiver tozo simba pona ko mesene chabino. Rendez-vous na biso nazo répéter yango chaque samedi à 11h l'heure du Canada. Venez vous connecter chez Femme Leader TV. Alors émission alelo ba 3 samedi nyonso oyo tokoti akaka ba d'hiver po te bo mesana bato bayeba koya. Oh Ez azali na Canada. OK, merci beaucoup Ez, ça c'est un bon temps pour toi aussi. Tu es à Canada, c'est samedi, c'est 11h. Tant que tu fais ton ménage, tant que tu fais la nourriture pour les enfants, tu es en train de suivre Femme Leader TV. Matissa son ya téléphone na yo Ez. Matissa son ya ordinateur na yo landaka Femme Leader. Tango ozo sala ménage, tango ozo s'occuper na bana. Ezali samedi lelo, ça c'est bien. Merci beaucoup. Alors yango na bandeko na ngai, ndenge nazo loba lelo ezali kaka introduction ya ko mesana. To mesana chaque samedi na 11h, on va être ici nde tokobanda kopesa baptême. Baptême wana bokoki kobenga kaka ndenge na lobaki ezali par exemple na thème ya kolobake est-ce qu'il faut envoyer l'argent jusqu'à mettre sa santé jusqu'à se détruire ou bien il faut financer les projets, apprendre aux autres à faire quelque chose aussi. Komoni tokobanda kwa
toko tia ba sujet à kafu kafu, mais maintenant ezalina nous tozo simba par-ci par-là. Je pense que to sali 1 heure du temps, ben ba live na biso ekobanda koya, peut-être je ne peux pas dépasser 3 heures. Non, 1 heure du temps soki ba débat esili, ou bien tokobanda kokata 2 heures, pas plus de 2 heures. Alors ekozala bongo lelo ezali kaka nalingi na bo mesana partout place nyonso yo ozali mesana na yo ke chaque jour à 11 heures femme leader azali wana nakoko tiela yo moi voice moke. Dernièrement tosalaki vidéo na biso na ndenge ya ko finga zo tiela ba moi extrait moke moke, peut-être ekoko kosalisa ba voice moi moke. Vous ne sentez plus, vous entrez dans un foyer, vous ne sentez plus en fait la vie en fait. Vie est sous-souté. Pour Nanini, vous voulez être des gens qui trouvent des solutions à tout. Boyoka mama oyo makambo ezolo. Seul Dieu a zakana capacité. Vidéo oyo bandeko na ngai esalaki makambo bato bakomelaki ngai balobi femme leader tolingi débat en direct na vidéo oyo. Tous les problèmes de ta famille. OK? Beaucoup se sont retrouvés, ils voient le soki oza na biso, est-ce que son ezali ndenge nini? Pourquoi? Le problème de stress, les problèmes d'anxiété, les problèmes de dépression, à cause que il s'est retrouvé que, et les problèmes de sa famille, il ne les a pas résolus. Maintenant, il se retrouve que il a des problèmes dans son foyer, il ne sait plus quoi faire. Il n'y a pas d'issue possible. Il ne peut plus rentrer au Congo. À quoi vous ont gâté? Pour vivre à Kounate, place oiseau vivre. Ben, personne ne s'occupe de lui parce que Bango baza na ba frustration na Bango ba monique atiaki mutu mingi na kosali sa famille na yeke pour s'occuper de sa famille. Ses enfants sont frustrés, sa femme est frustrée, son mari est frustré. Oh là là, boulou yeke koti bande konangai. Faites très attention na ba acte nyonso o bozo sala. Sala très attention na lo bakani kolonyonso na poto soki opungisi famille na yo famille on a zolo bezali famille immédiate mwasi na bana mobali na bana cocon familial wana soki opungisi yango na poto pona ko retrouver yango po bandeko na ngai bomoni cocon familial wana ezali très important biso awa na poto po ezosalisa biso ke cocon familial wana ezosalisa biso tozala na isolement mingi te. Soki azata naza na moninga te, il faut na solola na bana na ngai, na solola na mobali na ngai, na solola na mwasi na ngai, tosali ba projet, toke na café, toke kotambola, toke kosala mwa marche, ezosala santé mentale bien. C'est pourquoi ezali eloko ya ko préserver. Tango na zolobela eloko wana, ekozala ba émission na kokenda en détail. Bon mona importance ya eloko wana. Ezali très très important bandeko na ngai. Hein? Ezali eloko ya motuya makasi. Bomoni ezali pe ba video oyo ba botoli bana bandeko na ngai. Bazo botola biso bana na poto pona nini? Parce qu'on n'arrive pas à prendre soin des enfants. Pourquoi? Parce que toza kaka na ba projet ebele. Tozali vraiment tango nyonso sollicité pona boye nasalaki video ebandi nango yomo pona nini parce que tango toyaka na bamboka oyo papa azoya na ba projet na ebele mama azoya na ba projet ebele kasi na ba projet na biso nyonso wana kasi na ba projet na biso nyonso wana totiaka place na bana na ba projet na biso te. Où est la place des enfants? Ba famille ya ba immigrants nyonso basalaka. Yango wana omonaka ke ba se retrouver kana ba situation wana ba botoli bana ba se retrouver ba couple ekomi ekoti bulu yeke parce que ko botolo bana ezali kaka ba congolais te bandeko na ngai. Ba immigrants nyonso makambo na minene ya ko réaliser mais na ba
immigrant kotala kaka moto mwindo te ata baimmigrant ya bamindele bazobotola bango bana moyen te ntango nazoloba projet wana ezali kaka ke moto nyonso soki azoya na poto ezali kaka na ndenge yake nake koluka mbongo na nginda nake koluka mbongo na zwa vie bien mpona koluka mbongo wana na bamboka neti na Canada boye ozovize nde na mosala na kosala ebele ifo natonga ndako na ngai ya etage ifo na investir ndenge tolobaka baterme na biso na investir na mboka omoni mboka mopaya ezali kaka mboka mopaya ifo investir bao baza na bakongo kuna bao baza na mboka pe bazobenga yo bazobenga biso omoni ifo investir contradiction esalamaka na bandeko na biso mingi il faut investir au Congo il faut investir omoni moto asali na poto toute sa vie a se sacrifier azosomba bilamba te azolia bien te azotonga ndako